Abonnez-vous sur Congo Info TV, c'est l'église au milieu du village. Merci que le lobe banze mo pe utio bima Jésus de Nias fait rego la bimisa il regarde moi hérité Watanabe abimisi désolé Falipe abimisi jaloux tant yo zota la non tant autour le banana nze ma regarde moi tant autour nze mo na ndenge et betami au mon onde bo ebika international déjà marambouza ya bien a betaille de Bercy marambote les gars qui très important ya blaite bato bachaka batembe a beta Bercy ta osa bote mais lelo yo Moussa na ezo ke ka liboso azo continuer na Moussa na ya liboka ya makasi bon nga pe mambo na kipana nga ti nga la intérêt na ngai na mambo fali bakima to na sa ba intérêt na baba osala mambo fala bimisi ba unjela asali bango ba yebani ba jipe makambo ale ba négliger fali baki na bango bon e pa fali azata kunate po fali nano na braga pa aibo beta kitar aibo beta mbonda aibo yemba aibo bina bo e pesa ta pasite so kimi no kimi elobela te loko moko a longwa falite a otika la ka fali egle a fuli bango a pesa bo makambu ale bakimi ah wou elmara na malili toi be basali chauffage na kaya charlem moyi basali ba clean me po na kaya souci toi intérêt nini wou moyi biso to te mongo na ko frère fort a koza la bloqué po aza na ko dete me kashi ko cha bolingo na ko frère fort souci a ko se ka po aza na ba ko de tout ato gangi osko police ko ya te poi mo ko sali victim ya ba souci o panya kanani ti e panyeki dinu Kati mer tout monde à genoux, quelque soit notre race sociale. To sala yo ni nye ye ye, ta ngonyo sa, se kole la. Ceci n'est pas bon, mon amour est très bon. Philo Timbe bon, voilà pourquoi je suis fort. Eyaya, etel ngombe bolenchesko. Ngai ba yebi nga sere ya charisme. Wouh! Balam na ngonde to mon na ngompasi. Bwiske na zui visite ya souci. A chanze nga identite na katye. Sera ba charisme. A komi sera milelo. Oh, elmara. Liba kweza po na ba veglete. Na ba voyampe ba betaka yango. Nenenge suce za pona motonyo sotu ozala amore upa me soki okimi yango na love ata na pasi ya vie kokanga yo ata kutu soki yo daye na jize manzambe baye bakoko taliselo bakozala suci yo maître b 50 balondo yamalo togos egle Yangoyo ndebulanda boku découvrir story avec DJ Nzita donc kenda na bango ka kapo boy oy baza ku continuer ile bagu nokuta bagu pamusa Sengwezali a koyeba ke bose belé bose tala historia avec Didier Nzita very strong humble serviteur na bino émission oyo botala rabon na YouTube so beti 7-info TV de esika wapi to sala mubimba lelo Sengwezali parce que na zoko ya mabongo petit aigle petit fali mwana oyo
Donc il y a maintenant un modèle Fali pour handicap la merveille. Le quoi la bise tout ça la bonne église au milieu du village. Tu qui parate oh boy. Oh mutu azana succès oh t'es mutu azana succès oh mutu azana gauche mutu azana droite. Azana on a pas na koyamba mutu ni c'est la raison pour laquelle nga didenzita very strong. Nazo ya mela bino bongo petit aigle. Tout mega ko solola na muke par rapport ya idole nae. Fali Poupa, Dicap, la merveille, grand aigle. Il y a aussi la fierté, il y a musique congolaise à travers le monde. Mais si on a dédié déjà émission, il y a plein de grâces à Paris. Jackie Lomingo, Crédit Lyonnais, autrement dit, guichet fermé à Lyon, restaurant Bissot à Bissot, chez Vieux Sims à Lyon, à Bossante, ma gloire, Panda, garçon de l'X, à Paris, là, il y a ma doudou moulanga, mototo, ya mama, mama présidente à Paris. On a déjà un petit aigle, on sera déjà entré dans le petit aigle. Tokos, toujours, Tokos, Venanga au Lille Pandi, les beautés d'argent, toujours. Tokos, on est ensemble. Bonne santé. Santé par grâce de Dieu, nous avons battu la bise, nous avons courage, nous avons battu la bise. Bato bachaka batembe a beta bexita osa abote me leloyo Musa na ezo ke ka liboso azo kontuika na Musa na ya liboka ya makasi yo te benga ka egle mobutu atrovasoli e marabiosho elo ni pene tinda yo parce que ba misise bazana bango ebele na Congo mais yo pene mobutu pene donc il fali pene bo elo ke tinanga fali koyemba na e kolata na e kitoko na e polinae respect nae ndelo kwetina ngai nalinga fali bo swape ya mtu alingi mtu pakolo bana yete tika te na shida na pona fali tushaka nae chiliwa elo komo nzemba mwa fali yo lingami ah woo elmara na malili toi ve basali chauffage na kaya charlem moyi basali ba clean me pona kaya sushi toi intérêt Nini, moi bi so to che mongo na ko frefo a koza la bloke poza na ko dete me kashi ko che bolingo na ko frefo susi a ko se ka poza na ba ko de tu ato gangi osko polisa ko ya te poema ko sali victim ya ba susi susi o panya kanani che panyeki ginu Hachi mer tout le monde à genoux, quelle que soit notre race sociale. To sala yo ni nye ye ye, ta ngonyo sa, se kole la. Ceci n'est pas bon, mon amour est très bon. Filo timbe bon, voilà pourquoi je suis fort. Eyaya, etel ngombe bolenchesko. Ngaiba yebi nga sere ya charisme. Balam na ngonde to mon na ngompasi. Bwiske na zui visite ya souci. A chanze nga identite na katye. Sera ba charisme. A komi sera milelo. Elmara. Liba kweza po na ba veglete. Na ba voyampe ba betaka yango. Nenenge souci za po na motonyo sotu. Ozala amoure. Ou pa. Mais ce qui est qui me a en love, attends pas si y'a vie quoi qu'un yo, attends goûte ce qui est daye, wow, non j'ai jamais zambé baye bako kota li selo bako zala, souci maître B 50 balondo yamalo, Tokos aigle, Tokos, petit aigle. Bango temi. Mais dika pazongi ba musicien mususu batikali na poto. Et ça la que peut passer à Kabuya longwe. Nan oyo. Mutunanga ya Christera Boussol. Gelor Boussol. Atikali Billy Sente Atik et ça est dérangé qui hein. Bon, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
bakima tu anesa ba intérêt na baba osala mam fala bimisi ba unjela asali bango ba yebani ba jipe makambu ale ba négliger fali bakina bango boye pa fali azata kunate po fali nano na braga pa aibo beta kitar aibo beta mbonda aibo yemba aibo bina bo e pesa ta capacité so kimi no kimi elobela te logo mogote a longwa falite a otika la ka fali egle afuli bango apesi ba makambu ale bakimi merci que le lo ba nzemo pe uto bima je suis de nias faire go la bimisa il regarde moi hérité watanabe abimisi désolé fali pe abimisi jaloux tant yo zota la non tant auto le banana nzemo regarde moi tant hotel nzemo wana ndenge e betami o mon onde bo asai mushane malamu. Problème est que tu as dit que tu as pour que tu as dit que tu as fali pour tu as dit que tu as dit pas tu as dit que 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 tu as dit Fali aza chanter, héritier aza chanter. Ça dépend à mutu na mutu. Asa Moussa naie, nandengi naie. Moussa a mutu na mutu. On respecte kaka Moussa na yo. Fali pour base international, aza respect, asa ngisa kaka bola raté. Ok. Ye mambo na kipara na ete. Kipaka koko. A kipaka te, aye aza polinenge ba bote la ye. Ye akoki kotanga kombo ya misenyo sur le monde. Mais ce que yo suis un petit Fali, guerre rwandaise la affaire Fali, nenge lo amaka na cité, nde makamongo ça le même na internet yo akoto ba bete ba koto ba bete yo Gérard ndenge. Bon makambo vraiment na kipana ngati na kipati. Nga pinya na lingaka na samusana ngai. Na luka avenir na ngai. Ça ni siko yo ça. Na musique na luka avenir na ngai lobi lobi. Le quoi na kumi sara fali lobi lobi na kuma le quoi fali a petit monga bando kumi sara fali mais a komi pe artiste ngali ngaba polémique té mutu na muta osa l'orchestre na ye fali pour base international et belé ba finga ye ba négliger mais le loyo moyo finga fali je souté pour déjà kuma ba étape monsieur pe étape ya fali za ba Amérique et ces étape ba discussion mike mike té ye pa lingane ba polémique té ye alingaka musana ke liboso alingaka za la kimya na musa yongo nzambe ya tombola ye bana deja uti poto ye aussi deja occasion beaucoup tana to kutana mbala na mbala abetela ba kitar to bina na ye le kana ba internet et puis a pometre nga poto ya ke na public a presenter nga très petit courage pour azana tala so ki nzambe ya sungi 2021 deuxième merci to kena petit na ngai de mbanda ka ekaso eza ke musa na sali musa na ngai yango penza na kada isola isola te na kada pe a petit courage te longa na isola isote na pa petit moko timboka a frode masua a risqué po na fali et puis pe fali pe mute ma te touché a occupation bite na otika petit na ngate na sunga na me poto po na na courage te longa na ba isola isote ba ekolo monte na na courage na ibakate na lukaka puna yemba ka njembo ya muto na kumisa ka fali pupa merci wanto kumina biso to kumina biso ya suga ba dedicace soke ali na kosenga na ope ha obeta su selo mogo nchuaka mogo ya mama polyglotte la sénégalaise mama sociale mama présidente yo mama na ngamta sunga kanga na tangwa pasi très très fort boze belete chlorelle africaine très belle très jolie bébé moqué na lelo fo bébé ouh el mara. Egle mani tu photo souvenir ata enjulu ki le roi babwa kakate o babwa kakate et puto façon azolela le roi yozoyo kayozo ki pété linobi bien le roi mani tu ye yakotala ngaye omona ndenge misuni na mikua ezo sila ngai mopepa kaina elega Yahweh, le roi Manitou, yakota langai, nandimi teke yo konjima komo nangai, Manitou na lapa nangai, bilamba na zola ta ezotika ngaye, linobi bien, souci etonge libone, lilita soketu na kavide terminatifa liwa, linobi bien, yakota langai, nandimi teke yo konjima komo nangai, le roi Manitou ye. Yeah. Hey, Elmara. Ah. Wow, et poa.
Asuka. Eh hey, mame, so ki ma mi sweza lili ziba ya beteste namu poni nye lisuma ya bolingo e tinga minganjo dwe esa esa bolingo yo eso venga place ya renon nasimi gobi namon kia bolingo no on jetenga poison na place ya famo bembena ah kuna na semi chare bimina nga do manje metropole se poule suka na tragedie eh hey, mame ye ye eh hey, mbebe nga ye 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 wou manito motema tukosi egle babana babana tokos merci na petit aigle merci courage na le baga bovin nebike elmara donc déjà beaucoup chaka kitoko kwa mboka mabanga mabanga kasi eh na bwaki mama na nga filo et puis boshi de boshi pason kasherika et puis bijou fali d'abidja et puis maître b 50 balondo ya malo et puis mimi chike mama présidente la polyglotte toujours er chamayoka et puis na bosanité R victime, chef de la grande dame, jusqu'à Moutipaï, et puis na bosse était maman bafana mami, wana mama de maman mami, na bosse était makosi c'est Nicolas Bali toujours, vienna ngai njoli, et puis Guilay Ipupa, maître B 50 balondo ya malo, et puis na bosse était Juna Jana na papa ya Dadju, et puis na bosse était maman Philo, Anna Liboloko. Très très fort bo ape baza me belé onna boka nini loba loba te oba kan oli luba sou toujours très très fort et belé baza ma tokos tokos net na film toujours Kama de London horizon horizon Lukama de London de London très très fort mon apoto ya tongo na kacha Londres mtasim masolo ya yo ya ngwana check check tokos egle hasel toujours l'amour à Banaka Nessenga. Babizou Bakalemba, cadeau, bah je t'aime tous les temps. Ouh! Mawele Kawapi, moi et maman Zale. Tokos, aigle. Tokos, bah, Toko. Bah, Balobi, Horizon Lukam, donc, moi à Londres, donc, merci. Et Zalagi Bongo, petit Fali, donc. Bon Monica Yona yependa apona na fali popa comme modèle quoi donc tokos ka ndenge petit fali le bien kata mona roloba susu merci na ba oyanga wana na moni bongo Jérôme Nyanga wanzola na kati États-Unis ya Nancy Tabu et pourquoi pas na ne chapine de plein de grâce les big managers donc ce que c'est pas une émission pour le bi grand merci na gamos mamale na sima caméra na montage bongo na moni na taluko qui autrement dit bébé butu quoi merci à suivre historia li solo ya litoiteo kasi ya bilili toko mona toko tala elengi monde entier. Bon, naye nanga na tembete. To sala wenge na tembete. Wenge zala ki lokola loisir ti e koma profession. Adwa la kamo radong makambo to lobelato lemba musique congolaise ezaki na ghetto sikwe komi communautaire. Et kiti sousu don na plus bas niveau e komi communautaire. Ya moto zo bunda po to bimisa ngona kata communauté, na kata ghetto to zo disque d'or. Inchallah. Al-Akbar. Likunya. Et si là, c'est que Likunya n'est pas nanga, tu n'as francophonie, tu n'as pas de problème. Tu n'as pas de francophonie, tu n'as pas de problème. Tu n'as francophonie, tu n'as pas de. Déjà, comme moi, nous avons dit que ça et ça, papa Wemba. Au moins, côté, tu as déjà dit ça. Tu veux dire, si aujourd'hui, tu as dit ça et ça, c'est grâce à Nzembo et à tout le monde, ça et ça, chanté par papa Wemba. Que... Historia, historia avec Didier Nzita. Non, remercie Soso. Où est Rasson le roi de la forêt? Oh, Léon a minuto Didier Nako Saote, ba misé no somo na wabaya ba lobarawa. Passeport à Liboso, où est Ramta bimise la biso? Soso à Liboso, pa babo nanena ba fetiam so ba premier communion. Dabo e bagi wera to liango, soso moussaka mampata moutalambaka ba misise au mona rana ba fi ba misapina ma boko na ma cause. Dans le tout puissant Nzambe Mokonzi, yem ta sala ga iba destin a iba ge yoza journaliste et comment que peut ba Dubai pa pamba ba journaliste belepe bazo ke ne kasangulu pamba pamba.